bandeko na biso baye balandaka biso na bisika nyonso kozana poto kozana mikili. Vous êtes en République démocratique du Congo, ça nous honore plus et que toyebi kozana ebele kolandaka biso yango toyebi sibino boye elamu kolanda nouvelle émission oyo ya l'été avril 2024. Awa tozobeta masolo en direct de Goma na bandeko na biso oyo babimi kasi koyo na kati ya cité ya Saki bako décrire biso masolo ya makambo ndenge ezali. Mais avant nyonso tolobi ndeko bonjour, bienvenue et yo obengamaka ndenge ni oasali boso na bino kombo na ye mukengero wa barabara héritier nayebi ka mikolo ebele mingi mingi tozalaka elongo na pesi bino banso mbote bino nyonso bola na biso esika nyonso bozali na soki toza na émission oyo ezali pona ko expliquer bino makambo oyo ezoleka na tere esika tozali nga mwana Nord Kivu mwana Sake na pesi ba kongole nyonso ba baza na France, baza Russie, onyonso baza Italie, esika nyonso ba Congolais, ba diaspora, ba vrai Congolais, neti mokonzi ya mboka Fatshi Beto, ba onyonso na pesi bango mbote, na bosa na kate, bandeko nanga, ba villageois neti nga, bandeko nanga na Nyabiondo, Kashebere, Walikale, Ngumba, Kiroche, Chacha, Bweremana, esika nyonso kuna ba Congolais nyonso na esengo ona sana yango bango nyonso na pesi bango mbote ndeko ko banda tokobeta masolo likolo ya makambo ebele oyo ezosalema na kati ya mboka na biso. Mais mpona kobanda yebisa biso freshement boye oye na Saki, yebisa biso ba situation ya ba bitumba toyoki depuis ton le matin ba affrontement oyo ezosalema de l'autre côté nini ezo continue munguna za wapi FARDC mapinga ma ekolo baza wapi nini esengeli toyeba na mokolo wa lelo via les affrontements qui se déroulent de l'autre côté dans les territoires de Masisi. Na mokolo ya lelo eloko ona koyebisa bino eza likambo ya solo po biso toza bana tere bakote nyonso wana kobanda na Sake ti kokoma Bweremana mboka nyonso wana biso toyebi yango kobanda kira ti koleka ti Masisi toketi Kashebere bisika nyonso wana toyebi yango kobanda Sake kokoma ti Kichanga kokende ti Peti kokende ti esika nyonso kuna toyebi bisika nyonso kuna batere nyonso wana toyebi yango masolo o sango ona opesa bino ezali sango ya solo lobi monguna amekaki koya kosala affrontement na mapinga na biso FARDC na bandeko na biso ya bazalendo monguna amekaki koya kosala makambo o alingaka kosala azalaki kokanisa ke bandeko na biso baza nango distrait kutu akotaki na tere tala makambo ndenge FARDC awanganisi bango ndenge muzalendu abeti bango abomi bango neti banyama ti oyebi bandeko na nga kobanda Sake okiti esika moko babengaka base okeiti ndenge okende Bweremana to Minova Chacha kuna okoya komona mwa village moko babengaka yango Kamve likolo ya Kamve eza na ngomba moko wana monguna azalaki deja wana okende ti okokoma na village moko babengi yango Ngumba likolo ya Ngumba eza na village moko babengi Mwambaliro Mwambaliro wana ne omona ngomba ya Muremure lobi mapingama ekolo FARDC na bandeko na biso bazalen nzambe asungi bango na makasi na bango babimisi monguna na Mwambaliro bakei na bango ti bisangi kuna lushangi babeti bango na r oyo nde yango ndeko na nga journaliste lelo tozobetana mapinga na biso FARDC na makasi na bango na bao baosala na bango bandeko na biso bazalen ngonga o bao progresser baza deja na ngomba ya Muremure ngomba wana yango nde eo kontrole village Karuba
Donc lelo kasoki tozana konima makasi na ndenge armée na biso lelo ezo sala ndenge zo beta monguna bandeko na biso bazalenu ndenge bazo beta monguna na kote kuna bweremana na ngomba ya ndumba male male meto beta bango molo molo toki misa bango koboma bango neti banyama. Donc lelo kasoki mapinga na biso ereisir kobeta monguna kote ya ndumba tosui kiluku likolo ya shasha. So peto sui ngomba ya ngingwe. Mbalamoko ba village nyoso wana shasha axe bordina dilake mobimba kiroche soki kitumiri soki ngumba ba village nyoso wana ekozala libere penzela ya kokende minova tokobanda koleka ngo kokende kozwa biloko ya kolia kokende kotala bandeko na biso tozana elikia makasi na lolenge lelo far de sezo sala toyebi ke ba village nyoso wana ekozala libere pe toyebi eza wana te tozana posa tozwa tamushaki tozwa kichanga tozwa ruchuru mobimba toki misamonguna esika autaki kote kuna ya kokende kichanga monguna zalaki deja akomi pene pene na kimoka me lobi na lelo monguna aobetama bakimisie ti na kote babenga kango ku mwanzi mwanzi ezali kolo ya kimoka koleka entre ya male wana peto landa monguna toyebi lelo neti ndege bazo beta bango tozana elikia makasi na kabati lelo tokokoma kote ya rutobogo toyebi ndenge monguna obeba obeta ye na tozana elikia makasi lelo tokokoma kote esika babenga kama kafe po bisika nyonso kuna ba position na biso ezalaki nene konanga bande kona biso bozala na elikia makasi ba kongole bino ba oyo bolingi bitumba oyo esila topesa bino sango oyo ya solo ya koyeba ndenge nini mapinga na biso ezali kosala na baline de front kote ona yebisi bino ya koloba lelo eza eke na ba parti moko oyo ba FRDC bazalaki basi babimi oyo place M23 ezalaki lelo ba place nini oyo ba M23 bazalaki lelo eza déjà occupé par le FRDC le wazalendo toujours autour ya sake ndenge na yebisi bino mwambaliro tosito zwi yango tosito zwi mwanzi lutobogo basoda na biso baza wana na bakombo mosusu o na obosa na main na RO bitumba yo salema na ngomba ya mure wana eza ngomba moko molai moto soki aza na ngomba wana pe boyokaka ke tango monguna aza na esika wana alargaka babombe ata na mai kuna na lake. Donc lelo mapinga na biso ezosala makasi munene eosala experience na bango ya kosala nyonso po balonga pe toyebi ke bakolonga kobimisa monguna na ngomba muremure epe tango muremure kokwea biso toyebi bisika kuna tokoyeba ete karuba esi ekwei mpo na ba o banguna baza kote ya shasha bango moko bakokima mpo wana deja bakozala basi bakomi au milieu wana bakozala basi bakomi na katikati nzela oyo ya shasha mpo mutu akende minova ba M23 baza wana nanu be basobe nzela ya kokende shasha lelo ndeko na nga journaliste na koyebisa yo ke ya bosolo kobanda sake okeiti okokoma esika babengi kanve okouta kanve okeiti
nanzela ka pene pene ya mai wana babenga ka muranga arme na biso ezalaki na position wana monguna nde azalaki deja azui esika wana atiaki position na wana lelo ko ko uta na sake tingumba okoya komona arme na biso eza esika wana arme na biso lisusu eza wapi kote ya kihino eza ka pene pene ya shasha tango uta minova donc elingi koloba nini na koloba ba sekre nyonso te mais likambo ya solo ona zo yebisa yo ke monguna tosi totie ye na katikati na toza na makasi wana ya ko agir pe ko beta e mokolo moko kakaka ba village nyonso wana ekomi libere toza na eliki ya makasi ndenge na zo loba na lobaka neti muzalenu ndenge na za muzalenu po nga na lingi mboka na nga mingi na lingi mabele na biso ya mibale na za na eliki ya makasi po nga moko na monaka ndenge nini arme na biso ebetaka munguna ndenge nini arme na biso ebomaka banyama oyo ya kouta Rwanda pe banyama oyo ya kouta Uganda vraiment biso elikia eza makasi eza ya mingi ya koyeba ke shasha na moratoire oyo ya peine de mort o biso to avant tout que la kana sujet à FRDC baye bazo estimer que FRDC za na makokite ya kusilisa bitumba yo bisi bangoni baneko bino bo ba ke FRDC a makasite ya kusilisa bitumba oyo nazo yebisa bino est-ce que za solo to za lukuta esika wana nena zoke yo vivre realite ya chose awa yo ozana kati ya saki ozomona makambo Lokuta na lobili susu lokuta na bato oba lobaka ke FARDC akosili sa bitumba ote. Pour aller plus loin, eza FARDC emo kote. Bazalenu baza wana. Monisko eza wana. Monisko nga. Spreko kata bozobo wa yangole lo mezo sala musala tile loko. Biso totiaka eliki ate na Monisko. Nga kutunga na yebi Monisco te. Po biso na sake tobeta ka bango mabanga. Po tango bazasima na biso. Bango ne batika katozala na échec. Lelo Monisco azakuna te. Na ligne de front Monisco azate. Tozi mwambaliro. Monisco azalaki wana. Azalaki te. Lelo toza mure mure. Lelo tokozwa mure mure. Lelo tokozwa mure mure. Eske Monisco azawana. Azawana te. Monguna zalaki deja si ya komi pene pene na sake. Melelo, toki nena bangoka male male. Meza bitumba neko nanga journaliste. Eh? Elingi koloba nini. Bitumba bake nakanango male male mepo. Moto ozo beta na nae. Yepe asana monuki, yope osana monuki. Me, na yebi sibino solo. Moto aloba kake FARDC akolonga bitumba ote. Alobi makambo alokuta. Na yebi sao nini. Uta baba utaki esika babanaki soki bunagana banda ba uta bunagana tiba komi na ngomba ya ndumba soki FARDC abeti goti mungu nalonga kako bimisa esika wana te nini zoti na bango siko ba eloko oyo eloko oyo mesiritie yo ka mwamke tobo ite. Ok. Détermination bazalendu bozanango toyebi. Solo. Détermination bozanango pour que munguna ko ta tête toyebi. Solo. Mais ça fait plus de 2 ans que les rebelles M23 azawana pe bazomi renforcer. Je rappelle ici bien, il y a eu des alertes dans le territoire de Nyiragongo et que ba rebelles qui se renforcer. Bazomi renforcer pour ba ya komona boni ba kozwa ça qui est très bien. Et d'ailleurs ngana kolo banini. Rwanda mobimba. Uganda mobimba. Boya na Congo, bosala bitumba. Eloko nga na koyebisa bino. Soki bokoya 100,000, bokozonga ka 10,000. Na faso o mapinga na biso ezali kosala. Ah,
Otuni, ponani, yokanano, olobike, ponani ni basali deza balongite, kokimi sa monguna. Moto o apesi kagame, misio. Kagame zanga kate. Ngako zanga kagame te. Nabotami, le, zanga nabotami na 93. Nabotami na 93. Lelo na zana 30. Nabotami na souffrance. Lelo nde na bandi kozwaka mwa elikia ya koeba ke bitumba wezo kende na suka. Na bota mina bitumba na koli pe na bitumba. Me lelo na zana elikia ke bitumba wezo kende na voilà, suka. Voilà, merci. Une même question na place wana. Tuna. Malgré nyoso tozo vivre na Congo, il y a aujourd'hui 2 millions y a déplacés de guerre. 150 000 ménages y a déplacés de guerre autour de la ville de Goma. 2 millions au nord Kivu. 10 personnes qui meurent par jour. Il y a des déplacés de guerre. Dans la situation, est-ce que c'est important qu'on continue à faire ça à Félix confiance et à aussi Lisa Bitumba? Pendant que dissipé, il y a 6 ans dans le pays. Biso toyebi et si Kanini Bitumba Oyo et Outa. Non, Félix. Ok. Et si Kawana n'a pas de kende. Nanzala ka informé ma kasi ndeko nanga journaliste. Oza muzale ndu je rappelle. Nana za tellement informé. Merci ndeko. Bitumba one ko nanga journaliste ye ba te ke bitumba o ezo silisa. RCD CNDP 123 1 1 1 23 2. Bona nini na lobby boy. Na lobby neti mwana te. Na oke ne mosika. Na ye bisi oke e o silisa RCD. Et aussi l'ISA CNDP. RCD, si c'est la paix, que ça soit une paix qui est totale. Et si c'est la guerre, que ça soit une guerre totale. Et nous sommes en train de mener une guerre. Et cette guerre nous donnera l'état pour que biso toko taksikoyo na kimia. Et lingi kolobani ni ndeko nanga journaliste. Fati mokonzi ya moka. Bitumba o nenge azo sala yango. Biso toza na eliki ya makasi ya kosili sango akobima na pouvoir te. Na note bitumba o esili te. Po faso a o sala bi. Deko. Na yebi sa o nini. Na peso ba preve ya komoni sa oke nenge azo sala. Voilà. Preve. Kala. Toza la ki na arme. O esala ki infiltre makasi. Wana eza siloga ba tubatike la koloba. Nani yebi si oke esala ki siloga. Yo tango zo yoka, bakombo mosusu ya, soki gongongongo, na arme, o general, o ayebi ata koyemba imne national, wana lingi kolobani. Un general ki ne sait pas même chanter l'imne national. Pourquoi aujourd'hui, wana nde mabezo kende, pourquoi aujourd'hui batu balingi bandi mate soki eloko boi? Yo, lelo mokonzi ya mboka asali na ye nyonso diplomasi na ye babimisi ya embargo. Nga na koli na zalaki koyeba sokoi te.
namoni yango na misonga na sake ndenge soko esalaka obuma ba Rwanda obuma ba Uganda obuma na minele obazaka tina M23 et au bout ma bango ya koloba tende konanga journaliste ça va c'est la fin de konanga ito si to suka o kabelaka ba de konabiso et faire de ces messages et puis on finit pour d'autres actualités on y reviendra la prochaine vraiment message on a pes na bande konabiso mapinga na biso mapinga ya makasi mapinga o eza na puissance en Afrique vraiment boyebi kosala nandimi yango tango bozwi mwambaliro nandimi yango tango bozo beta kuna na ngomba ya ndumba na kote ya kimoka vraiment na moni ndenge bozo sala merci toza sima na bino toza sima na bino tokotika bino teo vito ko libere mboka na biso merci ndeko nanga to suki na numero na yo pour que to si sa emission biso lelo soki olingio benga biso benga ka biso na appel normal ba whatsapp wana te biso toza bazalenu Benga biso na plus 243 97 86 67 281 Mokolo mosusu tokopesa bino na Vodacom. Merci ndekorangai to lobi matondo mingi pe à la prochaine pour une nouvelle émission. Ngape na pesio merci ndekonanga.